Kin Live, magazine projeté quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Matonda kolanda bansango na zela magazine proche de quinoa Kin Live kolata masque na ingumba mokonzi Kinshasa ezali obligatoire mbela ezali a vice gouverneur Néron Bungumbungu sima yali yangani na premier ministre Sylvestre Ilunga Ilunkamba abengi ba quinoa ya kotosa ba geste barrière pambate bokono ezali na ingumba mokonzi Kinshasa ba panzi sango misatu ya présidence de la République ba bi na ko bima na garde à vue wapi ba dzwamaki uta mokolo ya lundi moleki Roger Diey Patrick Mukui pe jusqu'à Kusema ba fundamaki ya ko bimisa na nkuku eteni ya discours ya mokonzi ya mboka na o etali levé ya état d'urgence sima ko contrôle ville ya Kinshasa ekolo RDC Afrika pe mokili to akali boso na bino. Pour l'hôtel Samas, ignorance à la terre, je suis très heureux de vous parler de Bikin Live, magazine proche de quinoa. Kin Live, magazine proche de quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Mbote Kinshasa, ba papa, maman, bana kina propre mbote, puis ma tondo kulanda, bansango, nazela magazine proche de quinoa, Kin Live. Édition de l'eau et kofungwama nabilili out. Caucus ya ba député pe ba sénateur ya etuka ya Kasai ya balingi mbula mata di ekolo aeba na kopesa biyano kolandisa mabokono ya coronavirus o ekoti kuna bazalaki na mama mokonzi ya Assemblée nationale Janine Mabunda Lioko. Po aeba na kopesa maboko na tina ete mbula mata di aeba koyanola. Bokono ya coronavirus ezali kotungisa molongo mobimba ekoti pe na ituka ya Kasai mingi penza na ingumba Chikapa pona kosunga ituka ya sika ekolo Congo démocratique oyo bundisa monguna COVID-19 bapona mieteni oyo basangana na caucus ya balobeli ya Kasai basola ki lundi 27 juillet 2020 na mama mokonzi Assemblée nationale Janine Mabunda Lioko lisanga ya bapona mi oyo basengi lisungi ya mokonzi Assemblée nationale pona koluka na lombango biyano oye sengeli na tina kotele misabo kono oyo kino lelo ezanga kisipe vaccin. Nous avons un problème particulier. La province du Kasai n'était pas contaminée jusque-là par la COVID-19. Mais il y a peu de jours, notre province aussi est concernée par les provinces qui sont contaminées par le COVID-19. C'est ainsi que nous sommes venus pour faire les plaidoyers pour qu'à son niveau, qu'elle nous aide aussi à prendre langue avec d'autres autorités pour que cette pandémie soit aussi prise en charge dans notre province. Kaka na libako ya beaucoup tani oyo balobeli ya Kasai basola ki makambo nyonso ezali kotungisa bofulu ki ya ituka na bango ndakisa o itali exploitation ya kitasi ya mabele wapi mikakatano ezali ebele pe basengi implication ya bakonzi ya likolo lokola momeseno. Mama mokonzi Assemblée nationale alandaki na bokebi bosenga ya caucus ya balobeli ya Kasai oyo alaki koyanola na molai ya makoki na ye na esengo nde badepute pe basénateur ya etuka ya Kasai batikaki ndako ya mosala ya Janine Mabunda kozelaka kokutana na baelecteur na bango na cadre ya bavacances parlementaires tolobi timbokoyoka. Kin Live, magazine proche de quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Bayekoli ya 6e année primaire à pe secondaire ba kozonge lanzela bitelo le 3 août mozalikoya kasi ya 3e graduat na 2e licence bango ba kozongela le 10 août mozalikoya mokano oyo bimi na liangani ya comité multisectoriel ya riposte oyo kambamaki na premier ministre Sylvestre Ilunga Ilunkamba na bokambami ya premier ministre Sylvestre Ilunga Ilunkamba ba membre ya comité multisectoriel ya riposte ya coronavirus basanganaki na immeuble du gouvernement pona koyekola na mozindo bokobi ya bokono ya coronavirus na mabele ekolo Congo démocratique pe kozwa mikano na likambo etali bozongi ya bayekoli na kelasi na koyoka vice premier ministre Gilbert Kankonde o asalaki litangi ya compte rendu lundi 3 août 2020 bayekoli ya 6e année primaire ape secondaire bakozongela zela kelasi
pe lundi 10 août 2020 bayekoli ya 3e année graduat pe 2e licence na o Italie maternelle pe bakelasi mosusu ya primaire secondaire ezala ya université basengeli kozela moke elobi compte rendu ya liyangani ya comité multisectoriel ya riposte contre coronavirus kasi ata kobongo mubu ya malakisi 2019-2020 ekokende pamba te pour la Koloba été année blanche ezalite na école Congo démocratique tolobi tibokoyoka Kin Live magazine projeté kinoa Kin Live la vie à Kin. Ba député pe ba sénateur ya tuka ya Kasai ya bazalaki na ministère ya santé pour la kosolola na docteur Eteni Longondo na maimatali bokono ya coronavirus ezwa mikuna pe mambi ya bokolongono ya nzoto ya etuka ya Kasai. E bakisami na molongo ya bituka ekolo Congo démocratique ezwa mi na bokono ya coronavirus uta le 22 juillet 2020 mutu ya yambwatanga maki na bokono ya coronavirus na etuka ya Kasai bazali kolala lisusu pongite kaka pona koboya bopalanganisi ya bokono oyo na etuka na bango sima ya kosolola na mama mokonzi ya Assemblée nationale Janine Mabunda Lioko kokus tolisanga ya ba député pe ba sénateur ya Kasai basololi na ministre ya santé docteur Eteni Longondo po mikano ya malonga e bana kozwama basololi pe na o Italie eta tololenge ya balopitalo ya etuka ya Kasai pambate mbula matadi asengeli kobongisa elobi sénateur Evariste Boshab différent plaidoyer pour notre province afin que le gouvernement central soit un peu plus regardant face à la situation qui prévaut dans la province du Kasai. Kokisi ya baponami ya etuka ya Kasai batelemi pona ko pousa mbula matadi azwa mikano kozanga kozela po bokono mabe ya coronavirus ezwa esika mingi te na etuka ya Kasai. Tolobi tibokoyoka. Kin Live, magazine proche de Kinoa, Kin Live, la vie à Kin. Na lobaki yango na ebandeli kolata masque na ngumba mokonzi Kinshasa e komi obligatoire moto nyonso asengeli kotambola na masque na ye mbela ezali ya vice gouverneur ya Kinshasa Neron Mbungu Mbungu Simaye koyangana na premier ministre Sylvestre Ilunga na cadre ya liyangani ya comité multisectoriel ya riposte ya coronavirus abengi bakinwa ya kotosa ba geste barrière ezali sima ya liyangani ya comité multisectoriel ebundisaka bokono ya coronavirus na ekolo Congo démocratique de vice gouverneur ya Ngumba mokonzi Kinshasa Neron Mbungu Mbungu oazalaki na liyangani yango atalisi na bakinwa ete moto nyonso asengeli kotosa ba geste barrière ndakisa kozala mosika ya mututo 1 mètre pe kolata masque ezali obligatoire na mabele Ngumba mokonzi Kinshasa mobimba zir oyo tobengi ba geste barrière il faut kinoise kinoa nyonso a respecter yango pona ko éviter contamination yambo port ya masque eza obligatoire na kinoa nyonso na kinoise nyonso esengeli na biso kozala na yango tango nyonso to komisa yango lokola moninga na biso pona ko éviter contamination ya pandémie oyo mitindo epesami na police kobanda mardi 28 juillet 2020 oyo moto ya matoi mangongi achama maboko tozala mitinda ya ko protéger population na biso na ko protéger yango il faut tozala na respect ya ba mesure oyo ezwami yango wana bomoni biso elongo na responsable ya la police ya ville mikolezo ya kobanda lobby to bandi deja na saka kobanda lobby ba mesure deja ici ezwami mokonja ville deja si a signé arrêté pour que mutu nyonso oyo eza la bar bato nyonso na koloba na lingala ba kinwa bato nyonso ba osala makamu na vuruba ba okutana na leta sima na bango ba kinwa babengami ya kosalela kibomoto pona koboya bopalanganisi ya bokono ya coronavirus tolobi tibokoyoka
Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Jusqu'à Rakusema, Patrick Mukuipe, Roger Dieyi, Bapanzi Sango, Misatu Oya, présidence de la République, Baebi Kozo Bonsomi, Sima Yako Zala Nagarda Vi, Wapi, Ba Fundamaki, Yako Bimisa, Etenia Discours, Yamokonzi Amboka, Félix Antoine, Tshisekedi Tshilombo, Na Oetali Levé, Ya État d'urgence, Ba Zalaki suspecté, Namambiwana, Talantina Uta Mokolo ya lundi 27 juillet bazwamaki na Gardavi kasi mardi alelo ba epi na kozwa bonsomi. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Awande to sukisi bansango ya Kin Live ya lelo to zalaki na sengo. Je vais présenter Bino Ango, na combo équipe technique et rédactionnelle, tout le monde est bien. Si vous êtes bon, vous êtes bon, vous honorable professeur Nkumu Frey, vous avez soufflé, vous avez mon de plus. Na bomo inaye magazine qui live tombe lié Mbotama Elamu. Professeur Nkumu Frey, si ma caméra est là, Gelor. Tawaba pe Fabrice Bengo. Ngai na bino tokutani mercredi botika na kimya. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin.